bonjour. Kaka ndenge na yebi sarabino, soki bo moningai, boza déjà ya sepela, pona yela rabino kaka makambo ya bien, makambo oyo, et ça très important pour na ba posona biso. Bande konangai, avant tout, na remercier, bato nyonso bazali ko s'abonner na YouTube nangai, Olga Beauté. Bato nyonso oyo bazali ko like, bato nyonso oyo bazali ko partager ba vidéo na ngai, merci beaucoup, bo continuer toujours ko partager pona kosunga pe bato mosusu, pona kosunga baninga oyo peut-être bayebi oyo makambo na lobaka te. Bande ko na ngai, en tout cas lelo na yeli bino likambo ya mutu ya likambo ya mutu ya likambo oyo suisa bato mutu na poto eza nini. Bande ko na ngai lelo na yekolobela sur maboko bande ko na ngai, franchement bande ko na ngai na poto black apa toza vraiment na problème ya maboko, toza na problème wana makasi biso nyonso, toza na problème wana vike ba mai na biso na ba calcaire ebele, vike ba produit to sala ba nettoyage et tout na bandako tolata bagante tosola basani sa baga et tout nde esala ke maboko na biso ebeba. Mais point oyo nini oyo ebebisaka vraiment maboko eza vraiment mai bande ko na ngai constant na ngambo na sali yango nazalaka so nazosimba mai surtout mai ya moto bandeko na ngai, surtout mai ya moto bandeko omona awa boye komokoma bamwindu awa bandeko na ngai bafalange. Oh non, nzambe merci, nzambe alalaka te, nakolela nakoluka bandeko na ngai, nakoluka solution naye ko découvrir vraiment en tout cas mafuta moko ya maboko, crème ya maboko oyo eza très efficace. Mais avant tout bandeko na ngai, eloko eza nano d'abord très important pour maboko eza toujours sembe, pour maboko eza toujours ngebu, pour ba noir oyo ezala te bandeko na ngai, il faut toujours ko sala ba gommage bien, ko gommer bien maboko na yo, ko sala pe ba masque, très important. Lelo na olobeli kamba gommage te, na olobeli kamba masque te, na osala mona ba vidéo mosusu koya po dada ya olobeli kamba masque na gommage. En tout cas bandeko na lelo eloko na olobela eza crème na maboko c'est bandeko na ngai. En tout cas avant tout eloko eza na important oyo eza important oyo il faut kotiaka chaque jour nzamba sala eza vaseline. Bandeko nga asangisa vaseline nanga boye bozomona na kokora beurre de cacao na ngai yango oyo bomona na si bomona kombo beurre de cacao na ngai, et puis na ya kotia beurre de karité yango na tia boye na sangisaka vaseline beurre de karité na kokora na nga boye na beurre de cacao na nga boye na sangisa yango tous les trois bandeko na ngai sali mélange. Tango sala mélange boye obandi kotia bandeko na ngai tiango na mwa po moko boye ya moke, tambulaka nango partout na mosala partout kokende tiango na saki na yo pona mibali botiango na voiture partout na ebite na basaki na bino bomemaka bozangaka yango te. Mélange ça très important pona kolembisa maboko, elembisa vaseline beurre de karité beurre de cacao, très important pona kolembisa maboko. Soki ozosalela yango mingi okozala vraiment na problème ya misapite ya maboko te. Pourquoi po osalelaka déjà ba beurre de cacao trop wana eza chaque jour tout le temps bandeko na ngai éviter maboko na yo ezalaka sèche. Maboko na yo so omoni ke même une heure ata na mosala bandeko na ngai tozwaka ba pause na ntango ya pause ozwi mélange na yo wana otie opakoli très bien bandeko na ngai. So osali bongo après oya kozwa mafuta na lobi ke na kolobela lelo yango bandeko crème oyo na ko découvrir yango kala te bandeko suka eza ya HT26 nde bozomona baoteka ngo na HT26 bandeko na ngai eza pe prix moko ça va eza 10,50 €.
très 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 bien bandeko na ngai, très bien crème oyo black à part bandeko nde bozomona oyo eza très bien, très très efficace bandeko na ngai, très efficace mpona maboko oba kosala ndenge nini soki otie mélange na yo boye, mélange na yo boye nde nazolakisa boye soki otie bamélange na yo oyo nalobaki omélange tous les trois boye après oya kozwa otie par exemple na 10 heures otie mélange na yo ya vaseline 1 heure après ou 2 heures après oya kotia crème oyo soki otangi bien bakomi eza vraiment mpona maboko anti-tache bakomi bien bozomona awa bakomi anti-tache awa anti-tache très efficace bandeko na ngai eza nango moke boye mais eza très efficace tout le temps donc soki otie mélange na yo wana ya beurre de karité vaseline beurre de cacao on mélange très bien otie ozofrotte mpenza ozofrotte bien ozofrotte maboko très bien otie osala makambo na yo mosusu 1 heure après ou 2 heures après surtout 2 heures après bandeko ozangisaka te 1 heure so obosani mais 2 heures après bandeko na ngai oye kotia mafuta na yo oyo kombo nango Topsigel eza ya HT26 bateka na maison ya HT26 kosomba yango kote mosusu te somba yango na maison ya HT26 bandeko na ngai ntango osala bongo otie na maboko na yo opakoli mpenza frotte très bien surtout insiste baparti oyo ya mwindo oyo baparti oyo nyokolaka biso oyo baparti oyo bandeko na ngai en tout cas à partir ya 2 semaines deuxième semaine bandeko na ngai il faut déjà bana komona changement il faut bana komona changement mais n'empêche que otia pe lokola biso bato nyonso basala gamme Olga Beauty bacolère elasite ke kosalela so mafuta no maboko te non on continue toujours mafuta na yo ya maboko pour chaque eloko eza na importance nango bandeko na ngai chaque eloko eza na importance nango donc il faut salara chaque 2 heures de temps otie eloko boye chaque 2 heures otie boye chaque 2 heures mais ngai beurre de cacao vaseline yango natiaka souvent natiaka trop na kipaka ba 2 heures wana te tout le temps là c'est que même chaque 1 heure natiaka na oyo ezaka chaque 2 heures et puis mafuta nanga maboko ya gamme na ngai po na gamme onga natiaka mafuta maboko ezalaka nde nasalaka susu mafuta nanga ya maboko bandeko na ngai surtout avant nalala natiaka mafuta na ngai ya maboko en tout cas oyo nasalaka ye please na butu mingi na butu bandeko na ngai et oyo pendant la journée na mélange na ngai ya vaseline bandeko na ngai vaseline eza très important mpona maboko non seulement mpona maboko même mpona makolo mais lelo nayi kolobela makolo te lelo nazolobela kaka makambo ya maboko mpona poto vraiment ezaka na poto te partout omona moto atela makasi mais maboko ntango otala ye boye mawa triste vraiment maboko mwindo donc mawa trop bandeko solution yango oyo opedre eloko te HT26 lokola biso na Belgique eza na Matonge HT26 comme na Matonge na chaussée de Wavre otuni maison ya HT26 baolakisa yo kende somba meka bandeko na ngai eza conseil gratuit mais nga nasaleli yango en tout cas ça va maboko na nga moko mpe nazalaka mpe na problème ya baphalange ezalaka mona maboko emoko ebongi emoko ebebi et encore maboko ezala lokola koloka okolala boye olali maboko bien olamuka boye mawa trop donc pour éviter vraiment il faut que ça là soin gommage masque oyo na kolobela na vidéo oyo koya très important bandeko na ngai nga normalement lokola boye na minute oyo naza vraiment na problème makasi lisusu te mais nazo continuer toujours kosalela crème oyo po donc nazosalela yango lokola donc eza prévention mpona koéviter oyo na néerlandais balobaka fort commun ke nazwa so baproblème ya baphalange mpo kobongisa maboko kotraite maboko eza liseki te bandeko na ngai ntango tozosokola basali biso basi lata gant
tolataka bagabandeko na nga c'est vrai que ezalaka un peu difficile nga moko mpe ekomelaka ngai e moko nalingaka vraiment kolata gant te namonaka ndenge epesaka nga mwa baretard mais en tout cas bandeko na ngai nazoyebisa bino vérité nakoma kosala effort vraiment soki bagan eza te nasokolaka lisusu basani te bandeko na ngai très important surtout ntango ozonettoye ndako po baproduit wana ya oyo eza biloko très dangereux oya kosimba boye oyebaki te osimbi soki nini donc il faut koevite alors mpona koevite lata kaka bagan bandeko na ngai en tout cas bandeko yango ka eloko na yele bino lelo vraiment nzambe akanisela moto nyonso azotala video oyo na minute oyo nzambe ayeba kopambola mabota na bino esika bokutani na minute oyo moto nyonso akutani na problème vraiment nzambe ayeba kopesa ye solution oyo mokili ekokaka kopesa te bandeko na ngai luka ozala na routine donc elakisi ke oyebi ke na ntongo nasalaka boye mpona elongi na ngai mpona nzoto na ngai mpona makolo na ngai mpona maboko na ngai komaka zala na systeme meme ya kokoma oyebi ke lendi nasalaka gommage ya maboko mercredi nasalaka masque ya maboko très important soki oza na routine ya bien normalement okozala mpe na teint ya bien en tout cas na soki awa nzambe apambola bino papa Mai, God bless you. Merci beaucoup.